Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka byamu kana bangani bole mate. Amundeli magire sala misala minenzo kukisa bilaka kana bangani bole mate. Ingeta matondo mingi mpona nzembo kitoko, nzembo oyo eza kointerpele biso makambo ebele. Yenge keno bana bilaka yenge ingeta matondo mingi ingeta kukiele mazamansaki ikulu ya baindo matondo mingi esengo mingi kozala susu elongo lolaka le oyo bozali koyoka ezali ya wabino ndeko bolombelo nse wale bonze nkonga mayangani ya lelo tokokamba yango ezali mpenza esengo mingi mpamba te ntango nyonso bana ya tata bakutanaka ezalaka toujours esengo, ezali lolenge na biso nde tolobi etando ya masolo, etando na biso bana bilaka. Soki tolobi etando na monoko ya mpoto tokoki koloba pe angar bankoko na biso bazalaki soki likambo ezali tokofanda na kati na se ya angar to pe na etando mpo tosolola mpo tomibongisela. Voilà, yango eza bonkoko na biso, tomibongiselaka kaka. Mpamba te soki bomibongiseli te nani akobongisela bino? Bapaya bakoki kobongisela bino te. Ndenge tata Diangenda banda ekoloba mbala na mbala ete
soki likamuke bobenga ba diplomate soki likamuke bobenga banani yo biso tokobenga ba diplomate te biso moko tokomibongisela yango wana mokolo ya lelo le 2 avril ezali etando na biso ya masolo yambo ete tobanda tokobeta mpenza loseba na biso ya elonga loseba oyo eningisaka mokili yango nde ekofungolela biso tokobeta na loseba wana mpo ete mpenza tofungola mpenza nzela bongo tobanda mayangani na biso tata mvuluzi kimbangu Yala kwako. tata mvuluzi kimbangu Yala kwako tata mvuluzi kimbangu mfumu mvuluzi tata kimbangu dia ntungunwa mfika ya swekama mfumu wa ntoto mfumu wa zulu yala kwako yala kwako yala kwako tonga ntela kadi wa nungini munza ya mvila ingeta matondo mingi mpenza oyo ezalaka loseba ya elonga mpamba te yango ezali misala oyo bapesaki biso na lutendele nzembo eutaki kobanda awa nzembo efungweli biso masolo awa ezalaka nzembo moko ya inspiration makasi tata alobi mosala nakitiselaki bino na lutendele bokomisa yango na suka mosala yango nini botongelanga mangengenge botongela ngai mangengenge mosala ye apesi biso totongele mangengenge apesaki biso misala wana na lutendele le 1er septembre 2020 nde loseba elongwaki yala ke yala tokomi na présent yala kwako matondo mingi yambo ete tobanda mpenza na lombangu tokosenga na mfumu wola soki azali wana afungolela biso na losambo ya kafukafu mpo ete nzela efungwama mpenza malamu mfumu wola topesi bino maloba bofungolela biso mayangani nkonga na biso na losambo maloba omboka bino mfumu wola matondo Yenge keno tika tobondela tosambeli yenge kuzulu yenge vatoto yenge kuzulu tata voluze kimbangu yala kwako tata voluze kimbangu yala kwako tata voluze kimbangu yala kwako mfumu voluze tata kimbangu yala kwako yala kwako songa ntelako kadi wanungini munza ya mvimba tata mpongo tolendo wambadezo tata ozali oyo azala mpo kozala seko na seko likolo na se ekelami na liloba na yo ya mpamba tata voluze kimbangu otika likolo polele po tomonaka nkembo na yo tata olati nkembo lokola elamba mpo ozingami na bosantu na yo oponi biso bebe minka na buto lelo mpo totia bwana likolo na mesa mpe tosorganize epuis tosan prendre en charge yango tosengi molimo na yo mosantu ozala na biso du début au fin ya programme lelo pesa biso bwania longola biso kibomoto ya pamba longola biso bacolère inutile longola biso baincompréhension par contre limbisandi masomo na biso mpe sala biso bomoko bolingo kintu adi misala mpe botosi ya solo oyo euti epai na yo eyingela katikati na oyo esika tosengi bisimbi nyonso ya mopepe ya zamba ya moto espace bankoko na biso bozela na biso elongo botika biso te na manako tozali na yango botambola na biso kino na suka kamba motambusi ya lelo fumo bolombelo nse wale mbonze konga tambola na ye mpe motai na biso fumo ntsumbu mavinga mpe na nimga na biso kakeso abongisaki mpo na kotia mwa commentaire tika opesa bambuta bafumo banengwa nyonso molimo ya bososoli molimo ya bolingo molimo ya bomoko mpo te totongaki ntwadi oyo lisanga kino tokokóma na mangengenge fungola biso mémoire fungola biso bwanya tata mosika na biso nyonso eza yo te torendre yango inopérable na nkombo na yo mpongo tolendo tobwaki
kango musika bikauki tika babi simbi na biso bazana na biso elongo botika biso te kembo pe lokume zonga na mboka na tata Kimbangu te to tomboli kombo na likona bakombo nyonso po yonde tata yonde ndeko na biso yonde nyonso po na biso yango to bonjeli o mitema to bonjeli o programme lelo to tiki nyonso epai na yo na kombo na yo tata Froze Kimbangu te to libi kaka ibobo ingeta matondo maloba mboka yo fo musewale mbonze konga matondo mingi mfumu na biso wola ngianga lele mpona losambo kitoko mpenza ya kafu ofungweli biso banzela nyonso matondo mingi ndenge tolobaka kaka yenge kuzulu yenge vantoto yenge kuzulu o tofungoli na se efungwamaka pe likolo o efungwami likolo efungwami na nse na yango lelo ezali mpenza mokolo na biso oyo tolobi etando ya masolo nde tokofungola mpenza masolo mpo ete biso nyonso tosolola mpenza na ndenge ya libota oyo esololaka ntango nyonso ebongisaka ntango nyonso bakendaka liboso na yango programme na biso ndenge tosali yango ete tokozwa mwa mateya ya moke mateya na biso ekozwa biso ka 15 minutes mfumu ntsumbu nkaka ntsumbu mavinga soki aza wana ye akoteya biso kaka 15 minutes ya mpamba bongo mpamba te toza na makambo ebele ya kosolola comme tozali bana ya nzambe nyonso tobandaka yango na lolenge ya bonzambe toyebi biso nyonso tukongo ya sika ekokamama na banouveau leader oyo baza na une nouvelle vision du développement tokozala neti baoyo ya kala te na yango topesi mfumu ntsumbu apesa biso bwanya mpe mayele na nzela ya kukiele mfumu ntsumbu nkaka maloba omboka yo mfumu matondo mingi tozongisi bipai na tata Mokeli mfumu mvuluzi tata Kimbangu matondo mingi tozongisi mpe lokola epai na mfumu na biso Mbonze Nkonga na kopesa biso maloba nde na bongo tozongisi pe matondo mingi na bayebanso babelemi na etando moke tozali na bango kati na masolo mpamba te BBMK ezali famille ndenge tolobaka libota nyonso ya libota ekosukaka be na kati ya libota le linge sale se lave en famille ndenge toye kosolola na libota biso batata nsumbu tozali na esengo mingi mpe topesi bino bayenge ebele tobosani te ye moko oyo tata antie liboso lokola mokambi tata ntinu kongo tata tuzola na sakibanza ngianga lele elongo na molongani waye bayenge ebele tompesi pe lokola matondo mingi na lombango na kolandelaka ngonga lokola ezali mingi te tokei na mateya mabiso nde na bongo tokozongela be mateya maeto teyaki na tongo mpo eteke la répétition c'est la mère du science kozongela ezali mpenza malamu mingi mpamba te ezali kokotisa biso mpele na mozindo na bandi tozali koyokana bamoko kati na basusu Kukiele ingeta matondo mingi tokei na mokanda na biso ya kukiele tokotanga na page 130 nde na bongo lecture na biso ezali na ngo molai mpenza mingi te kasi ekozala malamu mingi na boyoki malamu topesi mpenza solo bakalaka na biso batangela biso nano na page 30 na lombango mpenza solo soki mama Mombai akokosunga biso mama na biso Mombai asunga biso na lecture oyo page 130 tokobanda wapi papa matondo banda ye na molongo ya yambo okosuka mpe na molongo na biso oyo okosuka na place oyo bakomi Constance Kimbangu okotanga yango te mokosuka wana matondo mingi. Ok, donc totanga ba deux pages nyonso. Page 130 banda yango na page 131. To page 130 bandi yango na suka. Ok. Matondo. Na banda na 131 tokotanga na kombo ya tata Kimbangu. De même mère et de même père. Point.
Les 2 sœurs avaient chacune une servante et ces 2 servantes sont devenues aussi des femmes de Jacob qui font 4 femmes qui ont engendré les 12 tribus d'Israël. La Bible chrétienne ne démontre pas que nous sommes des descendants d'Israël. Dieu qui nous a créés n'a pas entretenu la confusion autour de nos origines, car notre histoire n'a jamais été expliquée clairement par ceux qui veulent jusqu'à ce jour nous garder sous leur coupe. Ce sont ces hommes, pour leur intérêt, qui interprètent et qui sèment la confusion dans nos esprits pour bien contrôler le pays d'Africa. Dieu est amour. Dieu est juste et bon. Il ne cache point ses intentions. De quoi doit-il avoir peur? Le pape Léon VI, 217e pape de l'histoire de la chrétienté, avait prophétisé en 1491 que Dieu, le Tout-Puissant, a mis en route le sauveur de la race noire qui sera très puissant. Il sortira au-delà de l'Éthiopie. Ce sauveur, vous le connaissez maintenant et n'en doutez point. C'est Kimbangu. Bongele meso. Ndona Kimpavita, avant de rendre son âme au-dessus du feu, avait prophétisé publiquement sur Kimbangu en annonçant ce sauveur tant attendu allait naître d'ici peu de temps vers le centre du Congo. Bref, l'arrivée des Blancs ou des missionnaires avec la Bible de Constantin au pays d'Africa n'est qu'une ruine politique, économique et sociale sur l'ensemble de notre continent. L'unique parole qu'il faut retenir de Dieu, c'est l'amour, la joie et la paix. La conversion au christianisme par le baptême ne pouvait pas changer la nature de l'homme. La plupart des malfaiteurs, ces criminels, ont tous reçu les baptêmes. Eux-mêmes, les missionnaires, ont manifesté leur couleur. Leur comportement ne reflète pas Christ le véritable. Le vrai baptême, c'est la bonne manière de vivre et d'agir dans la société. Pour être un enfant de Dieu, les fruits doivent se manifester dans ton comportement de tous les jours. Ingeta Matondo. Matondo mingi epai na nengwa na biso mumba ya ndenge botangeli biso motango oyo. Bandeko lecture na biso eza kalala. Nayebi te soki penza solo totie mpenza bwanya mpe mayele likolo ya mesa na ntina ya motango oyo. Awa mama na likambo ezali kaka likambo ya mobikisi. Mobikisi ya bayindo solo, se solo azali nani. Mpamba te confusion ezali kati na biso. Ezala na baye bazali kolobela makambo ya tata Kimbangu. Okomona ete ke bamususu bakoyebisa biso ke nkolo Yesu mobikisi. Ndeko. Ezali mpasi mingi na texte oyo. Mpamba te nul ne peut suivre deux lièvres à la fois. Ndeko na ngai moko te akoki kolanda bamboloko mibale na mbala moko, bantaba mibale. Soki balobi landa bango na mbala moko kanga bango ekozala mpasi. Mpamba te ntaba na ntaba akopona oyo aye nzela. Siko yo okokabwana ndenge nini po landa bantaba mibale na mbala moko? Okolanda nanu moko sima okangi ye nde okolanda wana mosusu. Nde ezalaka bongo. Me makambo nkolo Yesu oyo tolandi biso bayindo. Ndeko na ngai soki okoyebisa ngai ke yo te esengeli tozala na patience ndeko. Combien de siècles eleki tolandi makambo nkolo Yesu? Tozwi lobiko te, tomoni ata nzela te. Lelo oyo mobikisi na biso tata Kimbangu oyo atalisi biso nzela aye kanso komona bamosusu bakolobaki te.
Kimbangu aza mobikisi te aza kaka prophète kaka. Oh. Me ndeko na ngai mobikisi ayaka tango nini? Tango bato bakwei na mbeba, me soki totali na texte oyo. Nkolo Yesu ata ayaki. Me papi leo sisa lobi nini? Mobikisa bayindo makolo eza na nzela azoya. Ozomona. De nkolo Yesu soki azalaki mobikisi na biso papi ndenge nini akoloba biso makambo wana. Mpamba te nkolo Yesu ata ayaki depuis kala. Ozomona. Donc texte na biso eza clair ndeko na ngai soki tina moya lelo moyindo azososola te mobikisi na ye nani ndeko mama na likambo ezali mobikisi awa mpamba te tango mpe ezali mingi te kasi soki tokoti na mozindo tokomona ete ke soki tolandi tata Kimbangu te ndeko lobiko ekozala te epai na biso bayindo lobiko eza te mabele ya Kongo ekobika te bayindo mpe bakobika te mpamba te Nzambe atindelaki biso ya biso mobikisi abikisi pe biso tolingi kolanda makambo na ye te ekozala mpasi soki tina moi mwa lelo moyindo azososola te voi ya sorti akobima na mpasi ndenge nini kasi biso bana ya BBMK tata alakisi biso nzela ya ebimelo bana bokobima kaka awa soki bolandi ngai awa bobiki soki boboyi kolanda ngai mpasi na bino ekosila te ndeko kotoseleki mbeka totosa malako na Nzambe tolanda tata fotobika soki toboyi kolanda tata Kimbangu na banzi balandaki mateya na biso na ntongo bakoyeba kokota na mozindo kati na likambo oyo mpamba te lelo oyo maye tozali komono ezali mosusu kati na oyo etali misala esalaki tata Kimbangu tozokende le 6 avril 100 ans ndeko moko na moko soki alobi atalisa bilan okomona ete ke bilan ezali négatif na mingi kati na biso mpamba tata na BBMK okomona bato mosusu ti lelo atako boyebi bwani atozali na moto oyo atata atindeli biso aza tonga ndeko tonga eza libende bato mingi bazokumisa beton me babosani ete ke libende eleki beton na makasi beton mpo ezala beton esengaka barre de fer azala pe na kati soki tomoni ete ke beton libende nde esimbaka yango babosani libende bakumisi beton moto na bwani ya tata Ntinu Kongo azali wana bituna nyonso ekozwa biyano me mingi kati na biso baza kati na BBMK na masuwa ya tata Kimbangu okomona azoloba esimo Kimbangu me vraiment ndeko soki tozokoyeba bonkoko na biso te eza mpasi tata atie biso elongo mpo toyeba kobongisa bambeba biso na biso tolobana nanu na kati ya ndako biso na biso balangage oyo ezali kotiola bobiso tokokozala na yango te oyo tozwaki bisika touti ndeko toyeba kosanza yango tolongola yango tolanda maye kukiele atalisi biso na bokalala mpamba te soki ozokobelela lisusu nkombo ya tata na kosangisaka chauve souris aza mpuku to aza ndeke toyebi te pamba te soki otie Simon Mundele Kimbangu moto mwindu osangisi yango ndeko esali bitoto pai wana vraiment bwani mpe mayele oyo tokolakisa mikolo nyonso bandeko bazali kozwa bososoli te nayebi te soki bazali kosala yango kaka na sentiment ou bien soki bazosala yango na ndenge ya boyebi oyo bazwaki bisika bautaki me sikoyo ntongo etani tochange balangage jamais na kati ya BBMK toyoka lisusu bato babenga kombo tata Kimbangu o Simo Kimbangu ndeko tolongola ignorance wana tozonga na bobiso bonkoko oyo ezali identité na biso tozonga mpenza na bakombo na biso bakombo nyonso oyo ya bindele ya bapaya eza na esika te bipai na biso bayindo mpona botosi ya bonkoko na biso mpe bakoko esengeli tozongisaka bakoko na biso na nzela ya bankombo na biso mpamba te bakozonga kaka soki tozali kobelela milimo na bango kotanga bakombo na bango quand on parle du loup on voit ça que nde na bongo na lombangu ndenge tosukisi mateya na biso awa na kotalelaka ngonga mpamba te ngonga ezali ngonga na nsima ya ngonga ezalaka te totiki ngonga na biso malendisi ndenge motambusi na biso mfumu na biso mbonze nkonga azali wana biso se liboso kokende se liboso
mangengenge mazali kozela biso likambo ya mutuya ezali eteke tata Kimbangu ayebisi tata Ntinu Kongo ngai Kimbangu na kosala na nga na barishi te donc lizali eloko oyo esengeli totia yango na mutuya mpona nini tata alobaki bongo mpamba te likambo ya fasile na mokili ezalaka te nyonso ezalaka etumba po bunda olonga biso pe tozali kobunda mpe kolonga nde na bongo totie elikia eteke mangengenge tokokoma matondo mingi tozongisi maloba epai na mfumu na biso Mbonze Nkonga ingeta matondo mingi mpenza nkaka tochi koyoka nkoko tango nkoko